Bonjour ba papa ba mama bandeko baleki bana ezali ngai wabino la sœur Benissa na lisusu na mokolo ya lelo natina tokabola liloba nzambe lokola tosalaka mikolo nyonso nazo pesa lokumu epai ya nzambe papa na ngai naza kopesa lokumu merci na Seigneur Jésus na occasion lisusu apesi biso lelo natina ya kukabula liloba nzambe. Amen. Na yango tokumisa Seigneur, tokumisa nzambe. Seigneur nakumisi yo na sanjo likombo na yo po na journée ya lelo molimo mosantu na nzambe yo loba nesika oyo na kombo na Yesu Masia. Amen. Po na lelo to continue toujours na sujet na biso tobandaki ya nango depuis début ya chaîne oyo tobandaki kolobela natina mo Kristo azanani. Ngai naza la sœur Benissa naza kaka mwana moko ya bana ya nzambe e nzambe atie ngai na motema natina tokabola liloba oyo mwa connaissance oyo eza na kati na ngai mpona kosunga bana na nzambe na kati na mokili oyo na yango tozo bandela koloba boye. Ntango tobandaki ni na biso tolobaki boye mo Kristo aza moto oyo akendaka église te. Mo Kristo aza moto te abotami na famille chrétienne. Mo Kristo aza moto oyo te azalaka na ba chrétien. Mo Kristo aza moto oyo ayamba Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi na ye. Tolobelaki lisusu différence oyo ezali entre moto akufi na moto aza na bomoi. Moto akufi na moto aza na bomoi, différence na bango ezaka ke moto akufi akoki koyoka akokomona makambo nyonso mais aza lisusu na capacité wana te ya nzoto kosalela nzoto na ye. Mais moto aza na bomoi akoki kosalela nzoto na ye, akoki kosalela makanisi na ye. Toyaki olobela lisusu na tina ya liloba nzambe na suka na biso toyaki kolobela na tina importance ya liloba nzambe. Tolobaki boye mo Kristo tango moto ayambi liloba yango nde esalaki ye atutisamaki na motema na ye pe afungolaki motema na ye koyamba Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi na ye. Tolobaki yango ezalaki na Romain 19 esika bazoloba ke moto akoyamba liloba nzambe na kati na ye afungoli motema na ye pe atatoli Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi na ye moto wana nde akomi mwana na nzambe. Epi toya kolobela na tina la importance ya liloba nzambe ke liloba ya nzambe yango ke edaki yo opesa bomoi na ona kati na kopesa bomoi na yo epai ya nzambe. Omonaki nzambe te, omonaki Yesu Masia te, me oyambaki liloba tango oyambi yango otatoli yango esali yo ke okomi mwana nzambe. Epi toya koloba lisusu ke liloba ya nzambe wana nzambe alobaki na Joshua ke liloba oyo il faut méditer yango jour et nuit yango ekosala yo ozala makasi. Parce que liloba nzambe nde moto ekosunga yo oyeba nzambe aza nani. Liloba nzambe eza kaka te ke oyoki yango ogarde yango na motema. Liloba nzambe ezali oyoki yango epi otie yango na misala. Soki olingi otanga yango bien okokende na Jacques 1 kuna esika baso bandaka na Jacques 1 esika bazoloba ke soki moto oyo azwi miroir ozotala okomona ke réflexion na yo omona ke soki ozalaki na tache nelongi okoyeba a partir ya miroir okoyeba ke nazala na tache nelongi okotikala kobosa nango mokolo moko te. Pourquoi? Parce que omonaki yango na kati ya miroir. Et puis Bible liloba nzambe ezolobisa biso ke liloba nzambe yango moto ezali miroir ya bomoi na biso. Tango yo ozotanga yango kobosa na jamais makambo oyo na kati. Parce que yango moto ekosunga yo ndenge David alobaki ke liloba nzambe ezali lampe na makolo na ye, na nzela na ye. Ça veut dire que tango tosimbaka mwinda ata kutu na Afrique ou bien wapi tango simbaka mwinda oyo Aladin basimbaka yango te otia yango na se. Il faut tia yango liboso po yango moto kolakisa yo ndenge nini esika nini ozokende. Ya
Bible ezoloba biso ke liloba nzambe eza mwinda. Esika soko olingo tala comparaison oyeba ba critère ya nini ya mwinda. Esika mwinda ezali bato bazaka na esengo. Esika mwinda ezali bato bazaka na kobanga te. Esika mwinda ezali bato bazaka na esengo esengo epi bayebi place nini ya kotia makolo. Pourquoi? Po mwinda ezopela. Mais sika mwinda ezate oko remarquer bato sika mwinda ezate bato bazaka na mawa. Parce que bazana kobanga bayebi te place nini bakotia makolo na bango. Mais sika mwinda ezali bato bazaka na esengo po ayebi ke place nyonso nazokende nazomona ngo liloba nzambe eza bongo. Tango tangaka liloba nzambe ekolongola o kobanga. Tango tangaka liloba nzambe ekolongola o somo. Pourquoi? Parce que à partir ya liloba nzambe okoyeba o nzambe azali oya loba po yo atonke mondini oti yango na misala. Liloba nzambe ezate ke otangi yango lelo obosani aloye ko récupérer nzambe ebisi Josué que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Ça veut dire que oyo zotanga ngo ti yango na misala salelango sika nzambe alobi il faut pardonner. Pourquoi? Tango yo yambi Yesu Masiya na kati ya package wana na kati ya sainteté o nzambe alobi na ke tango yambi Yesu Masiya okomi juste. Bible ezolobela biso na Romains 5:1 ke moto yo ayambi Yesu Masiya aza justifié et puis aza na kimia na nzambe na nzela ya Yesu Masiya. Tango yo yambi Yesu Masiya okomi na kimia. Neti verso yo Romains 5:1 nzambe azoloba na biso soki oyambi Yesu Masiya oza justifié et puis okomi na kimia na nzambe à partir ya Yesu Masiya. Siko yo réponse na yo kozala nini? Réponse na yo kozala ke ngai naza mwana nzambe na koma na kimia. Lokolo koma na kimia, ça veut dire que o kimia na yo il faut tia yango na bato nyonso na mokili. Esika bato bazanga kimia bazali soki yo komi wana il faut tia kimia. Pourquoi? Parce que olatisami na kimia ya nzambe. Nzambe apesa yo pouvoir wana nde tolobaki na 2 Corinthiens 5:17. Esika tozolobaki moto yo ayambi Yesu Masiya akomi moto ya sika. Ça veut dire que lokola yo yambi kimia oza na kimia na kati na yo esika nyonso yo zali nzambe apesa yo mystère ya nini comme ministère ya réconciliation. Place nyonso yo zokende il faut longola bato na molili okomisa bango na nzambe. Okosala ngo kaka à partir ya liloba nzambe. Soki otikala jamais kotanga ngo ekozala na o difficile au vivre ngo. Mais soki yo zomona ndenge nzambe azoloba na biso ke toza na kimia na nzela ya Yesu Masiya, yo sikoyo na nzela ya Yesu Masiya okomi na kimia na nzambe, yo sikoyo ifo lobaka ngo ke nga naza moto ya kimia. Esika na komi soki kimia ezate kimia ifo ekoma poani parce que naza na kimia wana na kati na nga. Place nyonso nazali fo kimia esalama. Na yango soki oyebi boye ekozala na o difficile oloba mabe ya baninga. Obana koloba mabe ya baninga. Pourquoi? Parce que yo zam oyebi ozanani. Oyebi ke ozali une nouvelle créature. Eza moment na otango oyambi Yesu Masiya tango nzambe azotala yo azomona yo te. Azomona moto aza juste. Azomona moto aza justifié. Alors yonde siko il faut tambola na ndenge nzambe azomona yo. Kozala na o juste eza pona misala na ote. Ya kozala na o juste eza te ko po yo za bien nzambe tanga azomona o saint eza te pona misala na o ponga na sambela mingi ya ona za saint o ponga na latala bilamba ya mikuse te non. Eza à partir ya Yesu Masiya mokolo yo yambaki Yesu Masiya lokola mokonzi pe mobikisi na yo nzambe apesi yo pouvoir wana nzambe apesi yo capacité wana ya ko changer tout d'abord bomoi na moko et puis ya ko changer bato nyonso ba oza na environnement na parce que partout yo ozokende lisusu na ndenge na yo moko te ozo représenter nzambe
partout ozokende. Et na yango po okoma na makasi wana ezaka ke yo yeba. Bible lobi que na Osée 4:6 que mon peuple périt parce qu'il manque la connaissance. Ce qui yo oza la connaissance ya liloba nzambe te, eza difficile na yo o avancer malamu na vie chrétienne na yo. Nzambe alingi biso vraiment tokoma na connaissance na ye o eza mwinda ya bomoi na biso po toyeba kotambola na kati na mokili koyo. Yango tozoloba ngo bien. Connaissance na okoyeba ngo nde na nzela ya kotanga Bible. Soki ozotanga Bible ekozala na difficile difficile obebisa ba réputation ya baninga. Pourquoi? Parce que eza eloko te Yesu Masiya banda ekosala. Biso toza ba disciple ya Yesu Masiya. Place nyonso tozokende tozo représenter Nzambe. Place nyonso tozokende pona moto akoma na posa wana soki moto aza maladi a prier, c'est parce que ayebi ke Bible elobango. Soki okomi na esika oyo Nzambe azo batu bokomi na esika batu babangaka ba mikolo te, yo il faut obanga mikolo. Pourquoi? Parce que Bible elobi yango. Yango moni tozolobela liloba Nzambe nde eza fungola ya makambo nyonso po yo yambaki liloba yango esali ke okoma mona Nzambe. Yo yambi liloba yango Nzambe apesi pouvoir ya ko marcher na oyo likolo ya nyonso oyo eza ya Nzambe te. Pona lelo tosuki awa tozo continuer ba série na biso pona kolendisa biso kaka na kati na nzela ya bonzambe otokoti. Nzambe ya pambola bino, Nzambe ya na biso abatela bino parce que toyebi ke na semaine o tozoya tokolobela na tina ya libala. Tokolobela na tina ya ba jeune fille o na babalite et puis tokolobela na ba mama pasteur na bato déjà baza na kati na libala. Tokumisi Nzambe pona mokono ya lelo soki yo osepeli na ba video na biso tozo sala o cliquer like ou bien au kaboli ba video na biso na baninga mususu de façon que biso nyonso toza bana na Nzambe ezaka pona kokolisa connaissance na biso na makambo ya Nzambe na puis cloche eza wana na sima o cliquer et puis au koti po soki tosali ba video na biso oza capable omonaka ndenge ba video oza mutu ali boso ya koyamba ba video na biso na komisi Nzambe lisusu pona lelo na vidéo vraiment nde tozo salango baninga ezaka pona ko réveiller biso ko yeba que Jésus revient bientôt ndeko komona ngo teke ezali solo tango tozaki bana mike banda oyebisa biso toujours ke koyana mokolo moko ba église ekokangama ekokoma na mokolo moko ke ba bar ekokangama mais lelo tomoni yango mbela oyo tozobetela tozolobela ngo tango nyonso ke Yesu Masiya azozonga ezali solo te meza ya solo yango tozopesa mutu nyonso opportunité ya koyamba Yesu Masiya lokola mokonzi pe mobikisi na ye et ke lelo soki trompette beti ndeko otikala te okende elongo na Yesu Masiya. Yango soki yo yebi ke nano yambi Yesu Masiya na kati na bomoi na yo te sala prière o aprenga na kombo na Yesu. Mokonzi Yesu nandimi naza moto masumu na yoki liloba na yo na fungoli motema na ngai lelo na yambi yo lokola mokonzi pe mobikisi na ngai nalingi yo ozala Nzambe na ngai pe otambusa ngai ne reste ya vie na nga na kati na mokili oyo na kombo na Yesu. Tika nga siko na prier. Seigneur Jésus na komisio na sanjoli kombo na yo pona bandeko na biso nyonso bapesi bomoi na bango epai na yo lelo yawe Bible ezoyebisa biso soki moto moko azongi epai papa fetiza na lola yango na komisio na sanjoli kombo na yo tika oyo eloko bomoi oyo tie na bomoi na kati na bango Seigneur engenga mwinda wana engenga ndenge liloba no yak elobi ke yo yaki na mokili o pesaki biso bomoi na yo ebomoi na yo yango ekomi mwinda na biso yawe tika mwinda na yo ngenga na kati na bomoi na bango na kombo na Yesu to prier. Merci Seigneur Jésus. Pona yango tokutani lisusu na mbala ya sima Nzambe apambola bino na kombo na Yesu. Merci. Bye bye.